Côté Balandignon, soyez Fantastique Info. Voilà, nous sommes venus pour voir les terrains disponibles pour usage agricole et résidentiel. Voilà. Restez branchés. Si c'est votre première fois de nous suivre, nous vous demandons de vous abonner et s'il vous plaît de partager notre vidéo. Voilà, restez branchés. Papa Meko, expliquez-moi ce que vous avez. Bon, merci beaucoup. Awangaye, azo expliquer bino nazali lisu ya chef. Liso banzambe. Awo tozali na mabele ya chef Charlie na kin salade. OK. Kombo na onani. Ah? Kombo na yonani. Kombo na ngai mukumbi Joel, liso banzambe. Liso chef. OK. Ezali nde ngai. Bon voilà. Chef aza kuna atinda kapena batu baye awa. Alakisi bango esika soit ya komezire to siminzela to komiti na meme rapporti ya paye moko chef. Ici Kazalaka. Voilà. On a commis en selle. Awa biso tozana mabele penda ya kinsala na commis en selle. Na quartier Dingidingi. Na quartier Dingidingi. OK. Voilà. Lelo raison ya visite na biso awa eza enini. Awa visite na bino boye awa po bota la terrain oyo bo sepeli nango. Bo sepeli nango ya ngonde to yokola kisa bino soki bo sepeli na ndenge penda kino ya kosomba terrain ya nguyu. Eza plua. Eza yesuki mabele pe suki awa kakate. C'est le nombre au binôme qu'on zoit de la ronde de tocat le binôme même à Belen et Bissot et Koticala. Tous en a posé à Batoubaya, Basplaté, ma ok. Voilà, tous à l'image. Ok. Na kacho, donc, il te ou mêle pena ma casse, il te ou kende pena, donc, il. Puis de à ta de 30 ans, 35 ans déjà tout ça, c'est que bateau bayaka wa ba yiko somba na bango mabelo na bapuyo bazo pesa bango eza que po batonga lobi lobi to ebike makama malamu pe ekoza pe na sima na bango ya ngwana ba chef bazo sobele bango mabele po mabele biso bango moko ba chef ba okoka kosplater mabelo te po bazana moyen de possibilité te fu batu baya ya ngwana ba sengi possibilité batu baya ba kota po ba splater mabele tango ba otika mabele bongo e ba kosomba ekoza malamu zela pe toke mama moto e fungwa mambala mo lokwa ke bango bazo ya te bato ba soma mabele ya ngwana to omona kenzela to yana difficulté yo mogo mona dane to zo ya Serge voilà yo bakisi nini par rapport ya constat au saliawa to uta ki disons en train donc to uta ki netinga na uta ki na aéroport to kotizi na entrée ya Bosawa ndet na plus ke mingi ke bato o ba osomba koto pa chef Charlie wana pina chef na biso to yebie to mesani na ye mais pas si zaka ke to ebi ke mingi basombi koto baza ba konja minene baza pe na bambongo basa la moins sacrifice mo eko sunga biso eko soutenir biso ke bazbongisi atanzela ba tracer po ezala malamu po bango baza pe na facilité ko za pe na jeep ya sainin akoti ti place o musalani salama so isko ba tika boy eza pas si po bino na biso pe to okemba la yo dépenser au foot à mon moto, kunati koto déjà de 25 000. Si bon là, yo zone dimako foot à mon chaque fois au footi, chaque fois au footi. Au saloté, bas soutenir biso, toza malam, bino pebo za malam, zile za malam, polo bureau za maman moutoukano, yeti perso salam sala au zone. Voilà, bande de connaissances, c'est fantastique. Info, tu peux bien vraiment beau, vous êtes toujours connecté. Et tombé bientôt équipé na Papa Jean. Papa Jean Oyoyo a présenté un mezal et Papa Jean Oyoyo, Boulandaka, Papa Jean Bosenga Ramingi. Donc, tu peux bien vraiment beau, tu n'as pas commenté par rapport à la journée à l'élo. Mote Papa Jean. Mote Ndeko Lucien, on a tondi vraiment beau tondi. Na sepeli mingi na ndenge ko mona. Vraiment, étant de mon aîné, ya chef Charlie Azoko Kambawa. Vraiment, to sengi na bandeko bazana ba mboka ba paya. Bosala nyonso boya ko exploiter place oyo. Eza ba place moko ebongi pona élevage, agriculture. Vraiment, eza place moko kitoko. Puis, kotonga po mboka pe développer bo bandeko ya koto pe bazo moi emploi moke puis nzela pe efungwama alors ya to senga na bino boza na découragement te po mingi ba pesa ki biso bi ya no voilà to banga kokoma kuna okosomba mabele après chef coutumier aye koteka ngoli susu yango wana to boya koya non
ezalaka mabe soki osombi mabele otiki yango panda même 10 ans ku tusa oyaka te tumbi mabele il faut osala musala il faut ko exploiter yango donc soko otiki ndenge wana ezepesaka lisusu pasi eh yango wana komona eh ba chef coutumier ba zalaka na aptitude soki ba moni e umeli yango wana bakoki ko pesa yango na mutu mususu yo tango koya bako pesa opus mabele mususu po bazana itanda munene awa me ebongi soki somi mabele otie mutu azoko travailler bazi ba mwa ba travailler bazo sala eh batamboka pe basepeli na denge ozoko sunga bango na misala ndenge wana papa Jean question mususu to tuna yo boy yo zalaki na mbenza le okoti ba tebele na nsili na mbenza le na sima video na yo oui zalaki vraiment celle qui vraiment à la in net n'ambezale mais différence ni zomona ba terrain koto n'ambezale n'ambezale nana cela koto yona qui ça la qui ça la dé différence ni omoni vraiment ah voilà qui ça la dé donc ezali na sima ya boyebi patriarche kizenga bon oya zaki mo konsumunene na kati ya mboka na biso qui ça la dé eza sima na ye donc qui ça la dé espace eza ebele par rapport na Mbenzale. Mbenzale espace eza lisusu te. Alors tosengi na bino bo barataki côté ya Mbenzale boya na kisalade côté ya chef Charlie mukonzi munene oya kangi masolo ya koto nyoso. Awa source ezali donc soko sali élevage komona pasi ya maite mai ezali kaka na mwa zambo eza sima ya ndeko lisie awa zamba munene ezali ndeko lisie soko koyi kolakisa bango zamba oyo oh, ezali tete peza voilà. Bo zamba oyo vraiment eza na mai moko kitoko komona pasi te ke soki na sali élevage na kozwa mai wapi mai ezali alors tosengi na bino boya boya ko investir na mboka na biso bo banga te boyebi ke kuna esika bino bozali bato bazana na mbongo ebele baza ba fermier eh bo bazo sala ba élevage bazo lona baba fruit tout ça bazana mbonge bele bo pona nini binote boya ko sala pe na mboka na biso tala ba elenge bazana posa misala boya bako sala bino misala voilà toujours continuer toujours voilà balandi ya fantastique info net lo bango toujours TV eza radio T le loto kitaki vraiment na kisala D pona ko tala disponibilité ba terrain za kotoyo ma bele to moni za vraiment bele za nanu vide. Donc, oyo osala bilanga, soki poza makasi, ozolo ba document, otongi banda kuna osali pa appartement na kotoyo. Et comme pe site touristique na yo batwaroya, male male menzela, mutu ndem tasala ranzela. Donc, mutu ndem tasala ranzela, ezala nzela moroto esala mutu. Donc, toyeki visite totala, batu batba, ba benga ki biso visite kotoyo, toyi totali. Donc, wana to nou bima vraiment. Biso la fantastique info tozali wana pona ko motiver mutu nyoso oyoyo azo mona Congo likolo azo mona Congo positif parce que nous luttons que notre Congo mérite mieux ba terre na biso tozana ngo oyoyo il faut ezo vraiment valeur tozali wana to lak sabino tozo koma to koma sika ma izali parce que ba lobby différence ya ba terre côté yo ezali vraiment il y a des sources ya ma izali tozali na papa Jean ko azo vraiment très connu côté à Mbenzale, tu as dit côté pour la route là. Babilo Kongo on a donc bas terrain côté. Ceux qui me balancent les bosseux à côté la vidéo on a bien sûr la fantastique une photo signe non vraiment aux abonnés. Papa y a pas où mener côté. Ah non où mener pas si. Où mener côté hein. Bon. Pas de difficulté bien nous avons bien ma bise là bas moto tout comme à côté au moins. Mais on a bien besoin qui me s'abat 25 000 les ébélés. Ah mais ce qu'on passe c'est la banane. Parce que c'est la bino, polaire bino ba tuboya ko somba ko to yebi ke bosombi ebele na ba général na ba colonel na ba tousu ba député ceux qui bolbi ke bosangani bo komi social bo ko fungola nzela tracteur pour fungola nzela za facile bo ko fungola nzela ko za la lèse si manango e koma na moi ben moi facile ke olega na singa mbongo ebele za momuke. Okay. Yo peso za na jeep na yo e za la facile pour koma na jeep na ti place musano e salama scolaire bino botiki biso boy to ebi ke bozo somba suko passe to na rana passe biso nyoso to biso pe to beta calcul nzela ila mwa kokoso zelu forcément le na beta calcul essence suko to suka ndeni voilà bino batu bosa musala voilà donc TV za radio.